Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te esali bambula ebele oyo moto moko ayebi te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vam Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi baindo na pongi. Matondo mingi na bino na tango pe ngonga ye bomeseni bongo kopesa biso na nzela ya emission na bino mokolo mwa lelo. Emission iye ekoya kokati ya mabota na bino se na tina ya kotangisa bino, se na tina ya kolimbolelaka bino manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Totondi bino botondi pe topesi bino penza bambote, bambote ya mingi na bisika nyonso ye bozwami. Solo tango pe ngonga ekoki oyo wapi tokoyebaka manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Tika tosimba babuku na bikomeli na tina ya kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa ntsona, ntsona mwa tuku mibale na sambo sanza na biso ya mwambe eleko ya misato, ezali bongo eleko ya kintombo mobu monkama na tuku misato na misato na kati ya manaka na biso baindo, oyo ebalani bongo na manaka ya bapaya mokolo mwa lelo mardi le 3 mai 2022 na kati bongo ya manaka ya bapaya. Tokobalisaka yango na tina ya bosusola malonga ekoka bongo kozala solo. Bandeko balandi ya Vam Television, tosimba pe toyeba ete kolandela bongo manaka ya bapaya mokolo mwa lelo le 3 mai 1491 ezali bongo mokolo monene oyo bayike kati na biso toyebi yango te, pamba te na kati ya kozanga bongo koyeba. Le 3 mai 1491 ezali mokolo iye roi Nzinga Nkuwu basilaki bongo kozwa batisimo to pe bongo baptême epai ya bamputulu-kesu, wapi epai ezali esika oyo wapi tokataki lisusu bongo boyokani na biso elongo na mokili ya molimo na biso, koyamba bongo mai ya bapaya kokotisa na kati ya mabele na biso. Kasi mingi bakomona yango lokola likambo ya sika, pamba te bozangi bongo koyeba yango. Toyebisaka na bino na nzela ya Vom Television ekolakisa bino ebele ya makambo na kati ya mokili. Bozongela esika bobungela vutuka vana mpambu vidila nde esika bokokuta masolo mai maleka ya ntina oyo ekosunga bino bokoka koyeba lolenge kani mokili ya baindo euta ezali pe mokili ya baindo ezali bongo kokende nyonso na kati ya mateya ya nensongi ya nzila mfumu nkusu nkiambu nzala mpanda na Angola. Wana ezalaki bongo evenement monene na kati ya mokolo mwa lelo, mpo ezali mokolo ya pasi pe mawa mpo na biso baindo kobungisa bonzambe na biso. Bandeko balandi ya Vam Television, soki tokosukaka biso na bino wana te, sina kotalisa bino manaka ya mokolo to pe kopesa bino lisusu bongo ba maye maleka, kasi na esengo nyonso bongo mesano tokoyaka bongo na ntina ya kotombela bambotama elamu elamu mpenza na bino banso babotami ya mokolo mwa lelo na bisika nyonso ye bozwami. Totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Tata mokeli akanisela bino na kobakiselaka bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa maye bosila koya na yango na mokili. Wana tokende kotombela bongo mbotama elamu epai ya Nengwa Lubamba Matondo Lunungu, basila bongo kobotama bongo mokolo mwa lelo wana pasi elongo na Nengwa Mayangi. Kati na esengo nyonso totombeli bino bambotama elamu, bambutukulu ya mbote bebe Matondo. Nsima na biso ya komela pota Vom Television, tozoya kokabola bisengo na bino. Lisusu tokende kotombela bongo mbotama elamu epai ya tata Mbala Bambuta, bango mpe lisusu babotama bongo mokolo mwa lelo wana mbasi ya Kilandi Loni elongo na Nengwa Mbalai. Totombeli bino lisusu bambotama elamu, bambutukulu ya mbote. Mpo nini te tokende kotombela lisusu mbotama elamu epai ya Nengwa Kenge Madanga, wana mbasi ya Nengwa Ntumba. Totombeli na bino lisusu bambotama elamu esika bozwami. Tozali kokoba na kati ya kosepela bambotami ya mokolo mwa lelo. Totombela lisusu mbotama elamu epai ya tata Lumbu Manoka Prince, bango basila kobotama mpenza mokolo mwa lelo wana mbasi ya Nganga Ngunza Manoka elongo na Nengwa Bayoya. Kati na bisengo ya kotombela bongo bambotama elamu na bino banso bambasi na biso baye bobotami bongo mokolo mwa lelo, tozonga na ino kuna epai ya Nkumu Ngala, totala bonzenga bwa bino mpe totya baloyembo oyo tosepelaka bambotama ya mokolo na moko. Tosepela elongo na bino. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, Lelo mbotama na bino ya solo, mapamboli na bino epesameli bino mpo ete ezali bongo mokolo na bino. Biso mpe bato tozali bongo na bandako, tobakisela bango lisusu bongo mapamboli, tobetela bango maboko mpe totombela bango bambotama elamu mpo ete ezali mokolo na bango babotama. Na yango na biso mpe lisusu baye tokosepela bongo totombela bino bambotama elamu na Vam Television. Tolobaka ntango nyonso ete manaka na bino ekomelaka biso avant 48 heures mpo tolengela yango ekoka koleka mpenza na lolenge yango elongobani. Kasi na kati ya kosepela lisusu bambotama ya mokolo mwa lelo, totombeli bino lisusu bambotama elamu, bambutukulu ya mbote bino banso. Bomilengela nsima na biso ya kobima na plateau Vam Television, tozokoma na bandako na ntina ya kokabola mpenza bisengo elongo na bino. Tika ete tozonga lisusu kuna epai ya Nkumu Ngala kotala nini iye balengeli biso lokola video du jour, esika wapi tokozwaka moko ya liteya. Tolobaka yango na kati ya mateya na esongi ya nzila ya kolongola ezalaka te, ya kobakisa ezalaka te. Tolanda masolo ya banoko biso na bino, tozongi bongo nsima ya elema. Journée ezala chômé mpe paye. Sikoyo ti tokomi le 6 avril 2022, maloba ya mokonzi ya mboka batia yango wapi? Eza au nom de la foi na ba foi na bango, me babosani ke mpo bakóma na babibonga wana nyonso grâce ya 4 janvier oyo ya le 6 avril 1921 nde esali bongo. Sikoyo na ngambo oyo bolobeli ke bato na bato bakendeki na bacoin na bango, ntango biso tobimi na nzela mpo tolamusa makanisi epai mokonzi ya mboka, bango baye te. Bon, wana ezalaka na yango mbala mosusu mpe moi na kati ya bilanga milona elonamaka, me bobosana te ke na kati ya bilanga mpe matiti oyo bakanaki kolona te ezalaka na kati ya bilanga mpe ebotaka. Wana mosala na yango koderange milona yango wana. Omoni kolo bilanga azalaka na Kongo moko babengaka kikumpa, azelaka mwa matiti yango epusana, soki ekomi na age oyo ekoki, azwili yango Kongo, akomboli yango mpo asunga milona malamu ezala. Donc bitumba ezoleka plus na bandeko na biso bayindo oyo baza na bareligion étrangère mpe basusu oyo bazomona te soki mokolo yango endimami ekopesa lokumu na ngambo ya religion africaine. Me nzoka religion africaine eza mpona bayindo banso. Soki tozwi kaka ka ya léopard, eza lokola totisani tembe na kati ya ndako, moko alongi, moko akwei. Me sikoyo conséquence, mboka mobimba sikoyo eperdre. Oyo ya kokufa bakufi na baémotion. Omoni sikoyo mboka ezwi bénéfice to perte? Eza perte. Me so bayokelaki na esongi ya nzela, mboka lelo nde toyo boye mbele ezali fete, parce que mbele léopard ake na mondial, Congo mbele ake koparticipe lisusu na mondial. Omoni eloko ezoleka na kati ya mboka mpe na ndako na bino moko. Sikoyo nani abosani ke lelo mpo ozala kobanda na baprésident de la République, les 5 présidents, bapremier ministre, bagénéraux, bacolonel, ti na bagrade nyonso na bafonction nyonso, longola kaka huissier, po huissier planton ami ezalaki na époque coloniale, caporal mpe azalaki, me baoyo nyonso wana ba sous-officier bazala te. Grâce ya le 30 juin oyo 4 janvier abota nde lelo noko mbongo mbongo. Soki osimbi 1000 $, pesa lokumu na 4 janvier, dobanda na 21 mpo 100 valeur ya 100 bakokanga yo. Ata okuti yango na nzela ekweya, kolokota te, mpo soki mokosala prison. Matono mingi bandeko balandi ya Vom Télévision, etando ya bonsomi, ya bwanya mpe ya bolamusi bayindo na pongi. Tolobaka yango ntango nyonso ete banoko bakatiaka bongo bibale, bakendaka epai ya koko ya suka mboka mpona kozwa bongo maye bakoya kotalisa na biso bana nkasi baye totikalaka bongo libanda. Yango tolobaka ntango toali kolanda bongo mateya na esongi ya nzila oyo bakopesaka biso, ezalaka nde na ntina ya kokumbela biso lisusu bongo boyebi yango. Soki tolandi, tozwaka bongo ya motuya oyo ebimi na mai tosili bokolanda, ekumba lisusu mpenza bososoli, bwania mpe mayele na kati ya kozala na biso. Totonda botondi na bango mene esongi nzela, Mfumu Kusu Nkia Mozala mpana na Ngola moko misala ya Mfumu Kimbangu na mai manso bakotalisaka biso mpo nini te na banengo ya kialaki oyo bangangunza ya Mfumu Kimbangu, bilandi mpe babundeli ya bonsomi ya bayindo. Tozongisa matondo mingi na équipe technique mobimba ya Vom Télévision basungaki biso mpo tokomela bino mpenza na bonzenga, toyokana mpenza na kitoko nyonso liboso ya baetando na bino. Kuna na nsima ya kamera tosungamaki na tata Kwaku ya Kalau Maisha Bwakiyekola elongo na tata Mbala Mantiadila, mpe kuna na eteni ya son tozalaki bongo na coach Matumona. Totondi botondi na équipe technique mobimba na eteni ya montage tozalaki bongo na Nkumungala 9 Lumière. Mpo na bino bandeko balandi, kimia ya Mfumu Kimbangu ekoka kozala bongo kati ya mabota na bino. Tokutani biso na bino mokolo malobi na kati ya manaka na biso. Botikala malamu. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te, esali bambula ebele, oyo moto moko ayebi te.